Kongo fulafula nde ezofula bato. Et bonsoir, là c'est votre âme servante Cynthia Kachal, journaliste na bino ya Congo Fula Fula. Balobi Congo Fula Fula nde makambo, avec bon modèle, exemple à suivre. Ah, l'étranger, garçon sexy, nga nabengaka ye le mannequin de Congo Fula Fula. Bazwi wapi? Abonnez-vous toujours sur Congo Fula Fula. Donc na Congo Fula Fula bokolanda émission ya Tembe na Tembe. Cynthia Kachal nde tembe tembe, Cynthia Kachal nde tembe. Kongo fulafula nde ezofula bato. Ah, fulanga bakontiela Kachal akende liboso, fula émission Tembe na Tembe. Balandi nyonso ya Cynthia Kachal, bebe Puchu, soki bolingaka émission Tembe na Tembe, connectez-vous sur Congo Fula Fula nde makambo. Naoseka mpo kanda te. Kongo fulafula nde makambo. Ouais, bandeko na ngai ya Afrique du Sud, bandeko na ngai ya Joburg, Cape Town, partout na Afrique du Sud place bozali, na nzela ya Cheribo abengi ngai, alobi ke bozo se déranger trop mpona santé na ngai. Ndeko na bino Charlie Nongi, vie de loin, ngai yeyo nawutaki na bapoison, poison ebimisi sucre, donc ntina maigri boye eza sucre nde mutu esali ke nakonda. Bozala na bino à l'aise, naza nanga bien. Donc toza wana kaka mpona kosekisa bino, kosekisa bino. Donc Jean René Golo Borsay Kao, mobali ya Malando, napesi ye na Kolokwani bambote ya trop. Ndeko na nga Ben Olondo, mobali ya Nice, napesi bambote ya trop. Babos ebele, bandeko na ngai ya Afrique du Sud, Charlie Nongi, vie de loin, yeyo santé eza nango malamu, sauf que sucre ezolia mwa nzoto quoi. Donc message na nga, bozala calme, naza wana, nazocontinue mosala awa, nazokende tournage mpona kosepelisa bino. Ndoi ndeko na nga Cheribo, yo nde tokokanaka, me nga nakondi, yo tikali monene. Donc bandeko na nga nyonso ya Afrique du Sud place bozali, nalingi bino mingi. Nzambe na nga apambola bino, bozwa chance, bokende liboso, monguna akota te. Check.